Coucou la famille, j'espère que vous allez bien. Moi aussi, je me porte très très bien. Bandeko na nga, bah bonjour, bah bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Voilà, là vous allez ningana ningana, bandeko na ngai. Voilà, bon service na ba oyo musala, puis bonne chance na ba oyo musala, musala papa, musala maman, ningana ningana boke musala na kimia nyonso, bandeko na nga. Voilà, shalom na ba homme de Dieu, ba chantre de l'Éternel, ba shalom bisika bozali, boboto bondeko, na bandeko na biso église catholique, respect na ba chef coutumier na biso, bandeko na nga, et puis kimia na mabota na bino vraiment. Bo aimer vidéo, bo like, botala suki na nga te, botala elongi na nga te, parce que toza na matanga. Nayebi bino sango ya mawa. Biso toza toyaka bato moko tozalaka fragile, tokoki koya te na ntanga matanga. Na matanga nabwaki perruque, nabwaki boye te te te. Boyebi nga mpe trop bien. Voilà, bandeko na ngai oyo nyonso alingaka La Danoise akoaime vidéo oyo, akolike yango, parce que naye kolamusa conscience epai ya babakuka, bato ya Sila Bisalu. En tout cas, botelema, bosunga. Biso toyaka, soki bosali eloko moko mabe, toyaka mpona bino, bosunga. Bandeko, bolike vraiment, bopartage, like, partage, like, partage, bolike, balike na bino nde kozala bien. Soki nalobi mabe, opesi nga conseil. So nalobi mpe bien, ofélicité nga, eosala kitoko makasi, parce que oyo ezali lisango ya mawa ya matanga. Biso toyaka kolamusa conscience ya communauté, bandeko na ngai. Voilà, bandeko, bino nyonso tu bolandaka La Danoise. Moi eza makasi, place navandi mpe moi mpenza ezobetanga makasi vraiment. Bandeko na nga, bozangisa te mai ebele. Osala bien, somba eloko ya boye kosala malamu, eza plus ou moins 1 litre et demi, plus ou moins 2. Otondisi yango, ndeko na nga, obaliki boye, omeli, okomonaki omeli 2 litre ya mai sans oyeba. Omona mosusu tomeli 2 litre, parce que so ozomona mai yango boye na misu, mosusu ekóma bololo na monoko. Voilà, bon, kaka wana kaka natanga babon conseil kaka. Voilà, bandeko na ngai, bolike, je suis avec vous vraiment, bolike. Bandeko, kolala kolamuka, acteur ya Sila Bisalu akufeli leki na ye. Bandeko na nga, esali mpasi komona mwana mobali ndenge azolela, esali nga mpasi. Avant natiela bino acteur wana ndenge azolela, nalingi naloba nano mwa moke mpo na Sila Bisalu. Bandeko, ngai nayebi te, ou bien na mosusu nga nde nayebi te, nga nde navandi pembeni na Sila te, mais komona ye na mosika, namona lokola Sila Bisalu akabaa te, lokola Sila Bisalu aza na motema ya kozala social na baninga te. Namonaka ye souvent na bamatanga, bato akendeki te. Okomona cotisation na ye ya likukuma, bato na ye moko bakokufela, akokende te. Bandeko na ngai, tomonaki ye kaka akendeki kosouhaiter mwa mwana wana, soki Micho. Mbala liboso namona ye, soki Micho akufelaki papa, mais souvent akendaka te. Même bacomédien misusu, cotisation na ye mobulu. Okoyoka mpe bato basoutenaka ye, Esila koya te, akopesa te te. Esila, yo faut ozala social. Yo oza moto ya bato batalaka yo, donc oza lokola biso baoyo faut tozalaka social. Moto akobengola biso, oyebi ye te, oaider ye. Bongo sikoyo moto asalaka na société na yo, komo kopermettre alela na modèle wana? Bandeko, esali mpasi. Bolike mwana mobali oyo, kutu nkombo nayebi te, naza ntina mpa koyeba te, mais ajouaka kuna epai ya Sila, atekaka baperruque na ye. Bandeko na ngai, so mpe na Ngola, so mpe wapi, adébrouillaka. À part kosala théâtre, adébrouillaka. Sango eye ndeko na ye akufi, ekuti ye na maboko ata inka te. Bandeko, abeti porte epai la patronne na ye, parce que eloko ya liboso na bavie na biso, même na Poto awa, soki osala même dans les soso, soki osala dans les noirs, soki kaka likambo ekweleli ya monene, mbala liboso otala nano patron. Nake pa patron, avance nga ta salaire. Même na Bakongo wana. Bato basalaka bana misala ou bien partout kaka na mosala, surtout na misala mingi ya Congo. Omwa kaka so likambo eko anake pa patron aavance nga, apesa nga ta salaire na nga na avance, bongo mois prochain afuta nga te mpona nasala likambo oyo. Moto nyonso eyelaka ye. Soki oke pa patron, obeti poto nde okomona obandi kotala biloko nini nateka, otali mpe biloko ya koteka soki eza te. Mosusu obandi kotala nanu. Biso wana na poto ezalaka mingi patron te. So ozosala mpenza mosala déclaré, moto ya liboso kobeta cope no ezalaka banque. Yango wana toyebisaka bino, bandeko na nga, kokende koabizaka na banque te, kokendeke bidefa defa te, kokende kodefa mbongo na banque te mpo nosomba sapatu, kabelo, robe, olia ou bien okende bavacance, okesala banini. Non, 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 non. So olingi odefa mbongo na banque, faut defa biloko moko ya mbongo moko osalaka, okoinvestir, oyebi ke so na investir na koganye, soki na defi na soki bamarchandise naketeka na koganye, soki na mais ou bien ouais, odefi nasomba ndako ou bien osomba voiture. Voilà, kutu ntango mosusu nakoloba a namoni bijou moko kitoko, oke odefi, ntango mosusu osombi ata bijou, oka ota mosusu ya problème, okoteka ata bijou. Mais kokende kosomba biloko ya mwanzala mwanzala te, parce que so likambo ekwei, faut tika banque na yo propre, ayebi oya otala bwabi e ye mpenza mbongo ekotaka, record na eza bien, kutu nano adefa na ye te, ou bien deux fois, une fois azongisaka bien. Biso na poto mingi mpe totalaka banque. Soki mpe banque ebeti poto, so oza motu moko, ozala moto ya bato, oza na baconnaissance na yo, okoki ta mosusu kotuna par-ci par-là: aa, nakozwa dutanga mwa 300, 200, mwa 500, 200, mwa boye, na fin du mois ntango baofutanga nazongisa. Eza ça dépend. Alors ndeko na biso oyo ya mwana oyo, bandeko, azolela. So bomoni ye abeti déjà porte epasila bisalo, eloko te. Abandi koloba na bandeko bokende kosomba na ye baperruque, ateka baperruque, asode yango. Alobi kutu soki asombaki perruque moko na 30 euro, abi yo kende opesa ata 15 euro, ozwa no kaka perruque. Ye awukaka mbongo mpona kunda leki na ye awuti kokufa. Bandeko, esalinga mpasi. Nabi ah, Sila Bisalo, mpona nini yo olingaka kokaba te? Eza malamu te. Bato wana basalaka epa na yo baza na source te. Nayoka bato bakumisaka o Belle Vie apesa motu mbongo afuta soki ndako, soki nini, ebimisa problème. Belle Vie azolakisa nini? Azokanisa ye nde aza patrona. Belle Vie azwi corps ya motu moko anda osala pa na ye, alongoli yango, akende yango na cinquantenaire. Tala nde bafinga Belle Vie na mikamo na bime. Non, donc sikoyo bolingi banyonso baya maboko makasi. Sila Bisalo, eloko moko kaka, bandeko bakuki, botyango mpe boza mpe conscient, mais bino loko boza bafanatike, yango bolinga olobela yango te. Ntango Belle Vie azalaki pembeni, nga aza moto ya Belle Vie te, na moto asila te, boyebi nga bien d'avance ko nalaka mpe ya moto ya bateatre te. Belle Vie ntango azalaki pembeni ya Olive Lembe, ok, tobande komona bino chaque année bozokezwa basoso, baenveloppe, bozosepela. Bacomédien ebele na oyo banda kojouer pa Belle Vie, na oyo banda kojouer pa na ye te, bobande kozwa baenveloppe, bozolia, bozokende kinga kati, bosepela. Mais banda Belle Vie alongwa pembeni ya mama Olive Lembe, makambo wana ekufa. Pourquoi? Parce que biloko wana ya social ekoki kokufa te. Eza eloko moko, c'est déjà établi na calendrier ya mama Olive. Soki ezalaka idée na ye, mbele ti lelo. Mais banda Sila yo okoma pembeni wana, bino na Aisha Okoko bokabaka te ti lelo. Aisha Okoko, ata kutu bato balekani mpa na ye bakosenga aide, akolobaka na communauté: mama oyo azosenga aide. Ye moko akobimisa ata un likuta te, akopesa te, hein? Eloko moko te. Bandeko nanga, c'est pas normal. C'est quoi au juste? Tozokende wapi? Oh, donc théâtre, bato, mama wana okende kodiaboliser bato, eza kitoko te. Ndeko mwasi, tout est vanité. Tala sikoyo moto asalaka epa na yo, epesi image nini na biso oyo tolinga kuti kolobela yo te, tokipaka na biso yo te? Mais tolamuki, tolobi non, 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 ça c'est assez. Tu dois apprendre à aimer. Baartère na yo, tu dois apprendre ya bazala épanoui, tu dois apprendre ya koaider bango na bacirconstance ya boye. Soki ozalaki même la patron na solo, ntango omoni ka video ebimi, directement obengi, olobi: "Kende na source, longola yango, nazotindela 2000 $, naopesa o 1000 $, naopesa o boye." Mais tala mwana mobali ndenge aleli. Bandeko, esali mpasi, esali mawa. Mo eza makasi, mo ezobetanga makasi esika navandi. Nayebi te soki video yango boyoka, ata so boyoki te, boyoka ata maloba ya ndeko mwasi mobali ndenge azolela. Bandeko, esali mpasi somo. Bozela natiela bino yango, bolanda yango na bokebi nyonso. Open, voilà. Mosusu mpe balongoli yango te. Bacheveux indien. Te, balongoli te yango. Na Ngola toa na kuka na nsima fabrika. Mama biso aa na kuka na nsima fabrika, kuka esika basala masanga na nsima nango aza kuna. Nafongoli live oyo, la famille, ya juste mpo natekaka biloko na prix moko, naza na mbongo na maboko. Yaya, nga ndemi natangisa baleki, nga ndemi nafuta ndako, nga ndemi nasokipaka baleki na nga. Imagine ke sikoyo na moment oyo likambo ekwei, naza ta na ata 10 francs te na maboko, ni nkwanza, ni nkwanza. Naza nde na bamarchandise na maboko, mpe bamarchandise yango ezanga ya maboko, ata moko na elonge te. Nafongoli live mpo nateka nde bakabelo oyo, nateka kaka bakabelo oyo. Donc naza na bakabelo moko te, eza ya kokuba, eza juste kaka. Oh Jésus Christ, bozela na stoppe na numéro. Kaka bosomba, bozongisa kaka mbongo ezonga mpona kekunda leki na nga. Nalinga baleki na nga makasi, nalinga nga natambola na lipapa mabe, me baleki na ngai bazala bien. Yaya, nazwa chance ya osisa classe mpe, me natangisa baleki na ngai, natangisa baleki na ngai. Bino boyebi bafamille yango ndenge ezalaka kaka. So bomoni nde bomona absence ya beste na bafilm, eza na voyageaka, nasengaka nzela pa mams soki nini, nabetaka lisolo mpe te, mpo nakobeta lisolo te. Eza famille na ngai, eza vie na nga, nakobeta teke ngai asala boye pa baleki na ngai, ngai asala boye, nakosala yango te. Pasi, pasi, naokoka te, naokoka te ata mokie. Misho obenga nga, naokoka te, pasi. Mbongo nyonso nasaleli, bayo obenga ngai kaka kala te, leki na nga kufi. Yaya, ah. Bozela, bandeko, boyoki nde ndeko na biso azolela, asala epa mams, ezali sila bisalu. Donc bozela, bozela, tozongisa. Azolela, azolongisa mai na miyoyo. Koka te. Voilà, ye azolela. Soko omoni na boye, ya juste bosomba kaka baperruque, bosomba kaka baperruque kaka, pardon, bosomba baperruque mpo natekaka déjà yango déjà. Yaka, bosomba kaka baperruque kaka mpo nakende, nakende na Ngola, naleki na nga oyo boyoka baolela, eza bamakuta biso esika nafutelaka na nga, asala makambo babi bakolo lopango alingi te. Naye osala likambo na lopango ya bamama na biso, na ndako na bango nde naye osala nga makambo, mpo kolo lopango esika nazalaka alingi te nasala boye, abi te naobebisa ndako. Nde ngai naye ofutela ndako, nakosala makambo te, nde naye osala makambo na lopango ya bamama ya biso. Sango oyo ezwi nga awa, ezwi nga awa pa mama ya biso. Mama ya biso aza na Lwanda, aolela mbala. Yaya, oh, naoteka baperruque, naoteka kaka baperruque ya juste kaka, naoteka kaka baperruque. Nalongwa lobi so naosala so bato baza oyo baoza na besoin yango, nasala ata balivraison. Bato baza, naoteka baperruque na baprix moko ya bongo kaka, bozokisaka mbongo, ata mbongo nyonso ezonga te. Nazala ne fiske kaka na mbongo nakende nakekunda leki na nga. Nakekunda leki na nga histoire ya vie na nga eza donc bamama mosusu naka donc naoloba eza te naoteka kaka baperike naoteka kaka baperike numero na ngai eza 089 250 38 40 89 250 38 40 naa na bacheve nyonso midali tour naa na bacheve bacheve na ngai eza bien eya bacheve. Voilà, bandeko, bozela publicité mpe ekota, ekoma kokotakota bakoto. Voilà, donc esili nango mpe. Voilà, donc bandeko na ngai, ya koloba eza ebele ebele te, mais eza kaka mpasi komona acteur ya moto biso toyebi, moto monene. Biso bato baloba lisu, tokende boye, esila mams, okende boye, ye nde aleki bango, okende boye, ye nde mpe soki pimbo, soki pumba ya scène, tokende boye, ye nde moto atambolaka na mama Olive. Mais tala ndeko mobali oyo asalaka théâtre na kati ya société na ye, kolela ya modèle oyo. Bandeko bana mibali, so omoni mwana mobali aleli, cela veut dire ke aza na mbongo te, cela veut dire ke aza na eloko te. Soki mbongo eza na poche, mwana mobali alelaka te, aolela na ye kaka omona kaka mai ya biso ezokita, mais avec azo donc mbala mo makanisi ezoyebake te eza liwa, biso nyonso tokokende, vraiment naza deja na mbongo. Mais azolela pour dire ke aza na eloko te, eloko te, bandeko na nga. Mais moto oyo akoki kosunga avandi na ye, aza na ye kuna te, aya abebisa makambo nyonso. Mama Olive, moto ande kokabela ata bato ndambu ndambu na théâtre, ata kutu mpe bon, c'était pas aussi bien organisé. Modèle abandaki kokabola yango na bamboka oyo eza organisé, akoki kofungolela bango bacentre moko ya bien, ozo comprendre, babiloko moko ya malamu oyo eza ke esunga théâtre, parce que alingaka théâtre. Mais lokola toyaka na mboka moko ya bongo bongo oyo déjà banda osala, ezalaki nango kaka mabe te, ezalaki nango kaka malamu. Essentiel na bonani basepeli, bakutani, ezalaki mpe ndenge ke bato mpe bakutanaka ensemble, baoyo ya boye, baoyo ya boye, mona eke tomonana kale boye, basangani, bale bafete, bazongi na mwa baenveloppe. Mais makambo wana banda sila koma pembeni, bokoma boya kocontredire ngai, ah, makambo wana esila, parce que nini? Aza na moto oyo akabaka te. Nalobi teke esila aza moto ya mabe te, mais akabaka te. Kokaba, ndeko na nga, eza don, c'est pas donné à tout le monde. Eza mpe eloko oyo fo tolakisaka bana na biso ndenge nini bakabaka. Bandeko na nga, fo kolakisa ntango oboti mwana na yo, kolakisa ye soki lelo eza anniversaire, toloba anniversaire na yo moko, yo moko mama, anniversaire na yo, bana baza mike, mobali na yo akosala ndeni? Azwi bana, ake asombeli bango biloko na nkombo na bango, abi oyo bopesa mama, yo opesa mama, eh? Oyo opesa boye, opesa boye, oyo opesa mama, oyo opesa boye. Mbala moko bana bakoya, baye bapesi, bazoyokola deya nde nini. Ah, donc anniversaire ya mama na nga, fo nakabelaka ye. Jour nga nakozwa mbongo na nga, na bandi kosala nga moko, nandopesa mama na nga. Yo mpe mokolo anniversaire ya mobali na yo, omemi bana, bakei basombi babiloko banini, bachaussette, babiloko ya symbolique, opesi bana. Soki oza femme seule na bana, yo moko kaka ozwi mbongo na yo, opesi bana. So bana aya na bango, mwa mwa mokolo, obi bokende oyo bango bapona bakado nini basombela ngai. Mwana mosusu bake basombeli, mwana wana mosusu bayaka mwa rouge à lèvre, mwa eloko to ya fantaisie, mwa eza kaka basigne. Mama biso alingaka mingi mafuta oyo ya kopakola na maboko. Mwa bake basombeli yo. Bana baoyekola kokaba. Boke na nzela, motu moko azosenga mbongo, ozwi mbongo, otie na liboko, olobi kende opesa papa wana azosenga mbongo, kende opesa mwana wana azosenga mbongo. Mwana azoyekola kokaba, ekosunga yo moko mpe mama. Ekoma mpe mokomosu boye, oza na mbongo te, me bana basalaka directement esi bango naa na mbongo te, mama batieli yo. Yo moko mpe ntango ozokolisa bana, ozokabela mpe bana. Mwana kobengo boye, ah mama, naza na mbongo te, naa na 35 ezangi nga, otieli ye. Ye mpe ntango azokola. Un jour, mais soki bana tolakisa bango kokaba te, moyen bango mpe bakaba eza te. Okomona moto oyo olakisi ye kokaba te, ye wana nde Nzambe apamboli ye na libota. Ale lokola akabaka te, lokola alingaka kokaba te, moyen libota e avance eza te. Mais soki boza na ndeko na bino moko akabaka, bandeko na nga, libota na bino ezala Nzambe apamboli kaka ye, bozala mpena bien. Omonaki azokabela bino, difficulté moko mpe kozala, okozala esika moko boza mpe na difficulté, abengi yo: "Edeni, ma sœur, ndenge nini?" Akabeli yo. Mais bayaya oyo bakabaka te, ata ayoki ke ndeko na ye eza esika moko azosouffrir, aza na baproblème, atuna kutu te: "Ah, ndenge nini, oza bien? Natindeli mwa quelque chose, est ce que ozosan sortir?" Eloko te, ye akabaka te. Mais ye bakabela ye, ye baeda ye. Omona mosu kutu yo moto obengisa ye na Poto, yo moto osalela ye boye, mais abenga ata yo oza na badifficulté, aza kuna te. Badifficulté na ye ekóma kutu esengo na ye. Omoi lokola bato basila wana, soki ayoki motu moko boye na place asalaka aza na badifficulté, ye ekomeli bon, ye asalaka na ye neti garçon oyo lokola asalaka mingimingi te, akenda mpe kodébrouiller na Ngola to etu, mais asalaka epa na ye, alobi asengaka nzela, akendaka na Ngola mpo na débrouiller, parce que mbongo ya théâtre ezokoka ye te na charge oyo aza nango. Omoni, aloba kutu etali ye kutu, est-ce azalaka mingi mpe te, tika mona yango boye. Donc Congolais tolingi kaka mpasi ya baninga. Yango ozomona soki moto oyo akabaka te, lelo bomoni neti sila wana akabaka te, bokochanger nga te, mpo oyo nga na omona na miso kakabaka te. Même bakroni mama oyo balobelaka ye, balobaka biso toliaka mbongo sila te, mais bakroni mama oyo balobelaka bato mosusu baliaka bambongo. Omoi mpenza boye, moto alobela Fally akolia mbongo. Fally ye wana ti bato balobelaka ye, amemi bango na Poto mpo na dike Fally akabaka. Ozomona bamusicien mosusu mpe, oyoka moto alobelaka ye ase retrouvaka, mais bato asila balobaka yango toliaka mbongo na ye te. Bosoki oyo osila so obwaki bango libanga nde esali nini? Mais kabaka mpe ere moko mpe boye, otindeli bango, bazwi mpe mwa 2000, mwa 1000. Ah, toliaka mpe, yo okabaka yango te, mais bato mosusu oyo balobelaka bato mosusu baliaka. Kabaka, parce que bandeko, même boomona nde bamboka mosusu ebeba, neti bamboka na biso lokola eza mpenza mal organisé. Reprendre na Poto awa, ata moto akabaka te akomi président, esala yango eloko te, parce que organisation ezali, mbongo ya social eza autant eyokende na social, mbongo boye okende na bamboka na biso eza président nde azalaka neti montere. Sikoyo président oyo akabaka te, boyebisanga so batie président, esili, esili, bokozwa eloko te, bokozwa eloko te. Yango kolakisa motu kokaba eza très nécessaire na makambo ebele. Akokoma président de la République, tellement akabaka, olinga peuple souffre te, abando aloba mbongo, akotia mbongo ebele na social, na baœuvre wana nyonso social, atie mpena mbongo. Mais oyo akabaka te, aza na ye chiche, amimona kaka ye, bomona kaka ye azosomba bavoiture, azosala boye, bomona kutu même village na ye ya pamba ebonga te, ekobonga te, aza kuna te mpo ayakabaka te, balakisa ye te ndenge ya kokaba. Même kokaba toboyi te, bamosusu eza don, babotamaka nango, mais bamosusu il faut kolakisa mwana na yo. Amwana moke, omona déjà ke aolinga okaba te, faut olakisa ye ke te, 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 bavivaka boye te, bakabaka, ekosunga yo moko mpe un jour. Kokanisa te ke mokili oyo ndenge ezalaka, soki lelo oza bien, ke lobi kaka kozala bien te. Oyebi lobi na yo te, lobi toyebi te. Lelo mpe bato mosusu bazalaki boye, mais lelo mpe lobi bakiti. Oyo mpe omona lelo akiti, lobi bakomata. Alors bandeko na nga, vraiment bacook, bolike vidéo, boloba na mams na bino aide mwana mobali wana, ata na 1000 $, ata na 500, ata na 2000, aide ye. Mpo na nini? Ayeba ndeni ya kokunda leki na ye, eosala bien mpona aleli na nkombo na ye. Alobi asalaka kuna, voilà, eza kolelaki ya mokolo. Donc ntango atangi nkombo ya mams, cela veut dire mpo aboyeba. Ke asalaka epa Sila Bisalo, azali mpe na mposa koloba yango te, mais ntango alobi yango, mpo nayebi ke bokoloba ke a tomonako mingi na bafilme lisusu te boye, mais alobi alongwa te, asalaka kuna, asengaki mpe nzela. Voilà, donc botikala malamu, bandeko na nga. Like émission, partager, mama ya bino la Danoise. Voilà, bandeko na ngai, na nzela ya plateforme ya Sous le Baobab, tozalaka na mwana biso monene, tobengaka ye Live Together. Live Together ezali site de rencontre. Bandeko na nga, lelo naolobela mwa moke, nazwa 5 minutes, 3 minutes mpona bamama na biso na Poto. Bamama biso na Poto, boboti bana na bino awa, bana bazobala te. Soki moto ya mwana bali, eza soit le mosusu na jeunesse, bazokende na baéglise, bakutani, ou bien soit abali mondele, akutani na école, bien baekolo mosusu. Mais entre biso na biso Bacongolais, Bacongolaise, bana na biso mingi baobalana te, parce que na milieu na biso d'abord tobenganaka batantine. Omona boyebani na bino te, wana mpuna aza ne monyanga, mosusu aza ne motetela, mosusu aza ne mongo, lokwa mosusu tabandundu, lokwaka toyebani. Oyokaka: "Ah, tantine, tantine Kingandi, tantine boye." Voilà, bana bakomi o wana mwana tantine, nzoka boza bandeko te. Siko ntango bakokola, bakomi lokwa bacousin. Ntango boyesa bango: "Ah, tena omona te mwana yo." Bana baba te te te, wana aza cousin na nga, wana mwana tantine Emili, wana mwana ya boye wana. Bozo comprendre moye bato babalana ezosala mpasi. Alors bana na biso ya basi, tozotangisa bango kitoko makasi. En tout cas, bana na Poto bazotanga, surtout bana basi. Boyoka bango baingénieur, boyoka badocteur, batechnicien son, baboye baboye, bazotanga. Bana na biso mibali bazotanga, mais mingimingi te lokola bana basi. Bango mingi baokenda bango banzela mokuse, baformation, mais baclasse ya milai milai bazoli, parce que balingi mpe mbongo noki. Abandi kosalasala na ye bajob na ye, oyoka kati na ye université, lobilobi akomika baformation. Alors siko bana mpe ya biso ya basi, lokola bakoli, mwana mpe talaka yo moko, même biso mo baparent, otangisi mwana na yo, kolinga mpe taka ebala mwana moko mobali moko ya se ya niveau boye, tosepela nango mpe te. Mais okomona kaka soki mwana atuli, atuli, ekomi kaka: "Ah, eza problème te." Ata soki mwana asali formation, bakobalana kaka, baclasse esila te. Mais problème so eza ya monene, ezosalaki bamama, il faut boaider bana na bino. Na ntango ya kala, baaidaka bamama oyo baboti biso. Biso baaider biso te. Tala, tala ndenge tosuki. Basi toza ebele, bafemme seules baza ebele, balibala eza mpasi. Bato bazokoka, babandi anarchie, ekoti kobotola moto libala, ekomi problème te, parce que aza nango te. Alobi: "Je m'en fous, nga mpe naza na besoin nabeta maboda, nga mpe naza na besoin nazala na mobali." Ata yokiki aza na mwasi na ye, bato baza kuna te, parce que bamibali mpe baza nango ebele mpe ya bacélibataire, bazokoka mpe komona basi te. Bango mpe bazoyeba basi yango mpe toyeba te, parce que okoyeba ndenge nini ke mwasi oyo aza libre? Na ata aza na nzela, okoyeba te. Bato nyonso tu te balata bague ya mariage, ozo comprendre. Nga naza nango te, nalataka yango, na mosusu nalongoli yango, esala signe, mais naza libre te, naza occupé. Mais moto akomona boye, mwasi oyo azwi déjà âge, ntango aza déjà deya na mobali na ye, nzoka azali na mobali te. Ozomona bamama sikoyo ndenge boza wana, bozoyoka ngai, bana bayokaka nga te. Bana na bino mingi balandaka baémission na biso te. Aba te, bango batalaka baNetflix, bango boye. Mais yo mama, mais sunga mwana no mobali, yaka na ye na Live Together. Nasali site oyo mpo na bato baza mature, bafamille posée, bafamille ya bien, bato ya bien. Bato ya pambala pambala oyo bayaka te. Soki boyebaka te, soki bomoni site oyo, année prochaine na 2000, non, 2017 ekokisa 10 ans, dans 2 ans ayo ezokokisa 10 ans. Soki bomoni yango evanda, ebalisa bato ya ndenge na ndenge, bacouple evanda, bana bavanda, boyokaka mabe nango te, parce que eza très bien organisé. Alors nga na osenga bino, boya bamama. Boye okomisa bana na bino ba 28 ans ya bagarçon, ya ba 30 ans, ba 32 ans, ba 40 ans, baza kaka na kati ya bandako. Et puis ebele mpe bazolongwa bandako te, hein? Bavandeli bino ka mama oyo ozomona yango bien. A mwana na nga akoma kocontribue, akoma kobakisa mbongo ya ndako, mwana na nga boye te. Mama, mwana faut akende osala vie na ye. Yo oza na besoin omona bakoko te, oza na besoin ozala kaka bongo bongo. Soko lelo na butu olali, olamuki te, alotiki kaka mwana no na vie wana, alatikali kaka bongo. Lobilobi ye mpe mwasi te. Non, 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 non. Nzambe akotuna yo. Il faut toaider bana. Oza na mwana no ya mwasi, yaza na à partir déjà ya ba 20 ans, yaka na ye, komisa ye. Oza na mwana mobali, komisa. Tosangisaka bango, tozobalisa bana na biso, tozobalisa bango. Oyo eza site ya TikTok te, eza site ya YouTube te. Nayaka nango mpo napesa publicité, mais jamais bokomona nazwa badonnées, nakamata yango, na publier yango. Non, eza na discrétion totale. Benga Mama la Danoise ya kokomisa mwana na yo, Komisa mwana na yo na site, eh. Nalukele mobali ya malamu, nalukele mwasi ya bien. Awa eza kaka bonzambe na bonzambe. Voilà, même bapayen mpe boya, même mpe bato basambelaka te boya, eh. Soki boye awa, ntango so à partir awa mpe obandi osambela bongo te. Voilà, donc soki olingi obenga Mama la Danoise, benga ngai na 0044 74 38 03 16 23. Voilà, okozwa nga ou bien mpe okomeli ngai na ba partir ya ba neti awa. Sikoyo mpe kokomela nga: "Ah, Mama la Danoise, ngai ye opesa nga numéro na yo ya telefone." Soki oyoki yango bien te, nakomeli yo, ocontacte ngai. En tout cas, bon entendeur salut. To aider bana na biso, sinon te bana na bino. Bamosusu bazoaider bana te. Mwana ke azwi zemi na Camerounais, aboti, bakabwani. Azwi zemi na Congolais moko boye, aza sans papier, oyo aya koluka bapapier na ye, akimi. Awa ngai même basans papier, soki aye awa, aokima te. Soki nasangisi bino, ata obali sans papier mpa na nga, yebaki okotikala na ye ntina suka, aokima te. Boyeba mpe bolakisa mpe bana bino ke mobali aza kaka bote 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 te. Biso basi moto tobongisa mibali na biso. Mpona mpe bana oyo bakomi bango so neti babala kaka mobali azala elongi lokola Fally Ipupa. Mama ya Fally na tata ya Fally baboti bana combien? Si babota Fally kaka ye moko mwana mobali ti na ntina na biso ye moko mwana mwasi. Sikoyo so oyo olingi kaka obala kaka mwasi aza lokola Tida, obi obala mwasi aza lokola Fally, mais obala te. Nana Ketchup asa azwa mobali na ye, parce que ngai na mobali na ngai tokobota Fally te, tokobota mwana biso azala elongi mosusu. Nayebi te, bacomparaison wana bana bakomi kosala, faut bopekisa bango, eza kitoko te. Babalaka motema, mama, motema ezala ya bien, mobali azala motema malamu, mwasi azala motema malamu. Ngai nasi namona couple mosusu, mobali aza kitoko te, mais aza motema malamu. Boyebi nini? Nzambe apambola bango, babota bana. Bana kitoko, baza kuna na Danemark, bana kitoko. Otali kutu couple oyo, eh? Mwasi kitoko, mobali kitoko, babimisi bana tyanana na suki wana, eh? Bandeko, alors beauté mosusu ezalaka interne. Ozomona moto elongi bula ngando, mais na kati na ye aza na biloko ya kitoko. Donc soko boboti na ye bana, babimi bana. Frère Patrice, toke mosika te. Frère Patrice, ah, baotelema na bana na yo. Moto ozolukaka mobali azala soki ndenge nini, ntina age na mokolo olukaka mobali, na bamama mikolo boluka mibali soki ya ndenge nini. Mama, botala bana frère Patrice. So déjà moko na bino aza na beauté ekoki. Soki yo moko oza sûr que to bon, so oza no mabe, eh, mwasi oza mabe wa, ok, keluka mobali ya kitoko, problème te. Mais soki déjà oza kitoko, okela mobali ya kitoko wana. Botala frère Patrice. Est ce que kutu kotolongola kaka même handicap na ye te, même na beauté, ana beauté makasi te, mais botala bana baboti, baleki même bana ya Wera. Baleki bana Wera na kitoko. Botala bana kitoko makasi. Yaya, bo like, bo partager. Bye bye, bisous.